Ah, yeah. Donc, après contrat, il y a Ferrigo là. Il y a Adidas. Bon, il y a comme là qui fallait Kotoyo. Et le Kouana est bombé, la vérité est belle. Oh, il y a comme là qui fallait na ba concert na ya Brazza. Et tout ce qui fallait à côté, table moko est à 1500. Botou nanan, combien de personnes bazalaki ko fana na table wana? Combien de personnes ba vérité zo monana? Batou bazalaki na ba funa ba table to zo lo ba ya 1500 personnes, ya 1500 dollars. Ezalaki tamu su 10 personnes na table wana. 10 personnes na table ya 1500 dollars za combien? Eza 100 dollars par personne. Alors ba vraiment ba bazako mema na ba na réseaux sociaux ke no bateka ki table moko 2500. Table ya 2500, so ki eza na 20 personnes na table wana 20 personnes ba fandi. Prix à combien? Bandeko, depuis sortie médiatique, sortie médiatique, oui, il y a fait rigolo. Bien qu'il y a zolo batté, il y a sali sortie, quand il y a eu signé un contrat, il y a eu kota na avion, na niveau, il y a baba monie, na Ethiopie, na kati nini, na kati aéroport, batu babandi kolo babilo, bela ko distraire batu. Kolo ba, ko distraire batu balingite, batu baye ba, makambo, et comme la ki fali, na braza. Oui, il fallait abeta qui concert. Mais prix à concert par table à 2500 wana, eza nango lukuta. Table ezala ki ya mutu mokote. Table ezala, table wana ezala ki na batu ebele. Table à 1500, baza koloba place moko 1500. Eza table à 1500. Yango na zaye komi tuna. Fali yango, makambo nini eza ko le kaboye. Ezo le kaboye. Batu ebele bazo lo bela yango te. Me baza ko sancharne kaka na makambo ya feri. C'est pour, eza ki kaka pona ko couvrir ba lukuta oyo. Ezo leka na makambo ya fali. Eloko mususu erbo zo mwana fali. Fa fere basali likambo. Ifo fali pe asala likambo. Fere so kasali likambo. Fali pe asala likambo. Depuis makambo ya Adidas Arena. Bota la ba sorti mediatiki ya fali. Ba sorti na nyo so mi bale wana. Eza ba sorti mediatiki futi oyo ezalaki koya ko combattre actualité na ba makambu oyo fere azo sala na ba rezo so. Na nanini na makambu ya miziki oyeza ko yaka la mingi te na avril oyo. Heureusement, batu ebele o balinga bazalaka pembeni ya fali. Batu ebele o balandaka fali basi ba comprendre je ki no fali asi a perdre. Kote côté actualité, fallait a commis produit mon coboye ennuyant, a commis produit au déjà batouza qu'on rejeté, a commis net ma monnaie locale au batouza n'ango posati, batouba commis que ça la devise n'a pas gagné so, et commis unité il y a devise la biche, ils a toujours ba dollar. Faire a commis si qu'on a niveau ya kilo ya ba dollar, ya kilo, kilo ya ba euro, kilo ya ba ya mbongo ya Angleterre, mais fallait a commis que Ngaye, nzoka ndeba sila kaboye. Nzoka ndeba muta sila kaboye. Ah! Na yango na ko remercier mtu lokola ko fiolo mide. Un monsieur qui a si azako ayebi ko gérer succès azako canaliser ba succès na ye ti lelo muta zaka ka place moko. Fer azako azalaki na se azoya na ko matazo kende boye. On dirait aveza ko décoller. Mais fali azala abandela ki likolo si kaza ko kita na flèche. On dirait fizé za ko kweya. Nde fali fizé zo kweya. Ba sikse o boza ko luka. Na ndenge ya lukuta e ko umelati. Fali ozo luka sikse musala ezati. Ozo na esprit ya ko zwa sikse ya ndenge nini. E ko umela ndenge nini soki ozana ba everything. Mais mutu moninga na yolo ko la fere aza ko lobate. Azana na ba na ba na ba follow wa ebelete, azana pe na ba abonné ebelete, mais makambo azo sala makambo ezolo bisabatu eleki nombre ba abonné a fali. So boke na TikTok ndenge batu bazako lobela fere, ndenge batu bazako yoka ba mwambui ba nini ba générique a fere. Makambo ya fali e komi prema na pause. Bati yango pause. Mwaya evoluwe ezate. Mwaya kene liboso ezate. Mwaya zonga pe si mezate. Atika li stasyone ma. Na sti, akomi stasyone. Me, lelo sika. Ankoro depui fere ake ko sala. Ko zwa, ko sinye kontra na ye. Yoka batu ya fali. Kome. Makambo ya fere balande la kango. Toujours ala. Pwene na ere kwenazako ebisabino. Fere akomi unité de mesure.
akomi monnaie oyo donc soki yete makamuse kozala susu na actualité te signature kaka ya contrat ya faire batu bazolo belango mingi eza batu ya fali ne bazako ya bazolinga ko contredire yango bazoya bazolinga ko contredire bazoya bazolinga ko contredire mais heureusement li susu faire azolo bela yango te faire azofanda kaka kimia ayeko signer makambu na ye alobi eloko te akeyi même ba oyo ba yaka na ba microphone ya kolobe ya kolobela ye ya kotuna tunake mituna azako invité makambwana azo travailler kaka na silence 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 sika fali malgré sortie médiatique na yo malgré batu na yo ba ya koloba ke faire azo kene na end malgré faire azako évoluer toujours. Ce qui est le cas, c'est que la musique est un concert. Au lieu de la concert, il y a un stade de martyrs à faire. Ce qui est le cas, c'est que la musique est un concert. Il y a un peu de temps déjà. La musique est une arène à faire. Il y a un peu de temps. Comme si tu as dit, faire une arène à faire. Il y a un peu de temps. Il y a un observateur. Il y a un peu de temps vers faire une goal. Ozo mwana teke, eza na aktualite ya munene de, o eza ba evenema, o ya siyekle oyu, evenema di siyekle ya mwoyu. Oyo mutazaye kukana te, eke nesita de martiri, yo batuba lobela kiyo koleka makambu nyoso, ena ya promosyon, okabipe ba biye, mefere ya ye, silansi, de mwa, abeti yango bien koleka yo. Okeyi arena soki truwa, batu bazolo bela yango te. Fere aye na poto, sa koloba, sa makelele, sold out deja, esale maki da mwedini semene. Lelo, fere fali obeti na poto, mutu atamo kote yeko sala kozwa signatir na yo. Me fere strategi na ye, lelo pe akoloba loe, alati saki batu. Na arena na ye, alati saki batu ba Adidas. Yo olati sinani. Depuis au sala musique, bat otikala jamais ko sala slogan bien loko bo ba ko landela. Faire ya sala yango te, mais na musique apesa batu devoir om acoustique batu balandela balanda yango. Lelo aye na yo na Adidas, batu ba komi ko landela yango. Ba lokola ba wera ba sala yango, kibuisa pipe batu balanda balata opération Dragon, ba makambo ebele ebele. Sika lelo fali bilembo na yo oza kutika na muziki eza bilembo nini ozo tike la biso eloko nini a part ba fitilite oyo oza kolakisa na réseaux sociaux mais lelo ba preuve za kobima makambo za kobima moko na moko oyo eza kolakisa grandeur ya faire gola par rapport na yo malgré oza na bato kolobela yo mingi malgré oza na bato baza na visibilité bele po ba yo balandela makambo na yo. Mais yo moko ozo peze li susute. Bango pe bakomi ko lemba. Batu oyo balobela kayo fali, bazo lemba. Ba evite baloba nini. Paske, soki olingi ko bimisa tan zembo. Klipe deje za ko bimama be. Faso za ko yembele za mabe. Akutrema na yo za mabe. Makambo yo se za mabe zo simba li susute. Me soki boke kote a feri. Klipe eza na kalite ya bien. Miziki eza ya bien. Orchestration baza ko yemba bien. Korale za kitoko. Donc, fera za ko leko na makambu nyoso. Oba bengi ya miziki. Fera za ko liya yo na puwe nyoso. Na elemba elema nyoso. Sika fali ozo yo kata sonite. Meka ko pekisa ba oyo. Bazana nuna kuraja o kende kolobela toujours ba negativite ya fali ya feri. Zboza la nespri ya kolobela makambu. Na nenge ya bie paske muto ako tika la sima na kurse. Yo muto ko zala perda yo mto kotika la sima fali. O kotika la sima paske ozo na eloko elembo na miziki te. Eloko ozo tika na miziki za te. Me fere aza liboso na yo. Aza akotika eloko paske. Ye aza na bilembo atiki na miziki. Atiki makambwebele na miziki fali. Fere aza kotika makambwebele. Fali yo apari kufinga. Apari kumema demer. Apari kumema banani. Soki banani yo Alexi. Na miziki. Ozo mema batu. Ya kufinga, mefere azako mema, azako tika miziki. Diferansi na binu mibale ya ngwana. Fere azo tika miziki, yozo tika
uzotika na mno bika bifinga finga na réseaux sociaux na ba musique ngamtu na mino gilmason alobaki te na zopesa ka ba point de vue na nga na sa na nga likambo ya mabete place na nga oya ko finga nga pona makambo na nga italie na zo na za ko inviter mtu te aya ko s'abonner na chaîne na nga soki o s'abonner donc oza ko consentir ke koyoka ba point de vue na nga on se revoit très bientôt à la prochaine.